Tozengisi merci na papa pambate pour asaka kanzambe. Makamboyo ezalaki pasi. Bango moko bayebi na molimo na bango pourquoi esalami ndenge wana. Bato ya ba mama esomba maki eyaki batu bakendaki ebele na mwanda. Batu bauteki poto bayaki, bauteki Afrique partout bayaki. Malheureusement, moye batu ekoma ezalaki te. Papa alobi non. Est-ce que moye vraiment batu ane koma ezate? Biso te ebisi papa. Oh, papa. Yo moko nzambe. Soki obongisi ekokoma. Lelo komite. Voilà. Papa lobi ata ba lobi bato ango eza mabe. Ekoki koya te ata sardine pamba epeshele ngai. To lobi papa nyonso eza na yo. Lelo akokisi yango bato ekomi. Tobeta maboko pona papa Simon Kimbangu. Na autorisation à papa, en tout cas, faut te remercier Afki. Te remercier Bango Ponanini, Bakroar Nayango, et puis, malgré que Sengaki, Susu Makambo et Bele, pour battre Komawa, Babundi, tout ça, il y a un peu de Bango Ler Nyoso, Lelo, Bato et Komi. Yangwana, ba mama, félicitations. Donc, bateau na biso eyaki depuis le 26 avril na mwandana. To yambi ango ba service nyonso eyaki kusa la formalité na banana le 27 avril 2024. Mukolo munene ya mama Mwilu. Donc depuis le 27, ba konzia l'état au batara makamunyo sowana, ba pesi yango na lingomba. Tolobi boye, bato, ba mama ba sombi, ba pesi papa. Donc, et komi bato ya papa. Papa ye moko, ako sale la yango ndenge alingi. Ndenge wana te. Bato eza ya mutu te eza ya voilà. Alors masuwa yango tomona ki yango balobaki elobama ite eza masuwa kopola te totali yango tomoni yango na mwa mikolobuke eza ya kopola te yango wana na besei oyo tokosala makambo ekosalema mais déjà, tout le monde est tout ça, la manœuvre qui toko. Tout le monde est en go, que exalite n'engue to yoke laki. Tout le monde est en go, prison à ma maman. N'engue to yoke laki en go, exalite n'engue laki. N'engue to moni en go, en tout cas to sepe laki. Akambo, oh, tout zali ko sale la. Ba tatande ba tike laki bisou yango. Yango, tout zali ko koksa, tout zali ko koksa nini. Bilakande yango tuzoki kokokisa batata si baloba yango. Faki totonga Yerusalemi. Satan azale na posa dekourage biso ba mama pe mokili mobimba na likambo ya kitoko biso ba mama to sali to zala dekourage. To zala ndaki sa ba mama to kola. Toko la moli mo ebele nzoto ezala muke ba mama na ngai. O moni biloba lo bezelo ko mabe. Et puis les ont dit. Et Seigneur na biso to tika biloba lo ba ezama be makasi ba mama ba papa bilenge. Bato ezala ko polate.
pamba te lo bama ki ebele ete ebungani e bato wana ezali ya ba crevette bato wana ezali kutu ya kitoko te kasi papa simo kimbanga lobi ate ezali ya mabe nazana posa na yango ekangelanga même ba crevette ya solo ezana en période moko ba mama ba mingi ba lembaki po bazo mona ke batongo ezo mona na te esali boye tango pe to moni ke bato elongwe kuna na Europe ezan na mikolo misusu ebandai ko donc sango wana ebunganaki ba mama vraiment bakomaki balaki mal à l'aise. Bonjour, good morning. Bonjour. Ha ha ha!
Ya solo ba mama na moni pezate esengo penze bimi peza ko lakisama bato banso bazali batali ko lanana esengo nyoso tu poete likambo to talai ko tela utakala lelo oyo e monani pe e salami yango wana negolo bi kumini voilà na bongo tomoni bandeko na biso pe bapaya na biso baye o ba uti kuna na likolo e pa mboka e pa esika yango eloko e uti baye awa pe ya solo tokoyamba bango na ndenge esengeli pe tolakisa lisusu koleka esengo oyo tozali nango na mokolo ya lelo. Tozali wana na bandeko na biso oyo tokobenga pe tokotelemisa nos amis que nous allons, n'est-ce pas, présenter tout à l'heure à l'Assemblée. Nous allons appeler les amis, ils vont se mettre, n'est-ce pas, debout pour qu'on les salue. Nous allons appeler M. Haïk. Il est propriétaire du navire capitaine. M. Derrick, officier mécanicien. Mettez-vous debout, s'il vous plaît. Nous avons M. Kabuya Kitenge, comme je dis. Kabuya Kitenge. Et M. Bakwela. Il est expert pilote local. M. César Poiti. Expert mécanicien local. Nous avons aussi nos amis de bureau d'études. Mettez-vous debout, s'il vous plaît. Et enfin, nous avons papa Marc Manzonga Baza. Mettez-vous debout, s'il vous plaît, et vous prendrez la parole après. Njenje. Bangote ya kafu kafu wete pai bauti bale bate likamuni nengo eza kuna na kama nzoka ndeto yambi bai bauti kuna bakomi awa tokopesa bango mbote na komi misato ya bule na kombo ya tata mwana pe molimo sat. Asseyez-vous s'il vous plaît. Alors nous demandons à papa Marc qui a un mot à dire. Kimbangizme oye! Kimbangizme oye! Kimbangizme oye! Na kombo ya tata mwana pe tata elimu santo. Tozongisi, merci mingi na nzambe na biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani, lokola a permettre que makambo esala malelo na ndenge oyo. Ba tata na ba mama, surtout ba mama, po likambo yo e wuti epai na bino d'abord. Teyibi ke ba tata ba kobeta ku après. Alors, Tozengisi merci na papa pambate pour asaka kanzambe. Makambo yo ezalaki pasi. Bango moko bayebi na molimo na bango pourquoi esalami ndenge wana. Tozongisi kaka merci bango moko bayebi tina. Bato ya ba mama esomba maki eyaki batu bakendaki ebele na mwanda. Batu bautaki poto bayaki, bautaki Afrique partout bayaki. Malheureusement, moye batu ekoma
ils ont quitté. Mais papa a lobby non. Est-ce que moyen vraiment batoane comme exacte? Je te dis si papa, oh papa, yo mogo nzambe. Soki obongisi ekokoma. Le comité. Voilà, papa a lobby a. Ata ba lobby bato ango eza mabe. Ekoki koya te ata sardine pamba epesele ngai. Te lobby papa nyonso eza na yo. Lelo akokisi yango bato ekomi. Tobeta maboko pona papa Simon Kimbanga. Autorisation à papa, en tout cas, faut te remercier Afki. Te remercier Bango Ponanini, Bakroar Nayango, et puis, malgré que Sengaki, Susu Makambwe Bele, pour Bate Komawa, Babundi, tout ça, il y a un peu de Bango Ler Nyoso, Lelo Bato et Komi. Yangwana Bamama, félicitations. On a parlé les camionneurs, attaque ou abattage goya, mais mutu ala qui s'agence là, asa très important, n'est-ce pas, ma maman? Voilà. Donc, bâton a biso et qui depuis le 26 avril, na mwanda, na banana. To yambi yango ba service nyonso et ya kousa la formalité na banana le 27 avril 2024 mukolo munene ya mama mwilu. Donc depuis le 27 ba konzi l'état o batara makamu nyonso wana ba pesi yango na lingomba. Donc Masua ezali kuna na banana batu ba présenter bino mi balé wana ya pembe oyo bomoni peut-être bonjour explication madame Mouté, monsieur Enko balobi wana oyo azamwa mukolo par rapport ya bango mi balé yende kolo Masua pe capitaine. Voilà ezaya ye et puis capitaine. Alors bon, et ça là qui a yé, hein? Et ça là qui a yé. Bon, voilà. Likambute. Alors, l'air Masua et sali ba difficulté. Ndenge kangamaki kuna, yé moko a décidé à l'obité. Fona longa na poto na kene na mboko et sali. Nga moko, loka naza expert na memango na komisango na Congo. Yanga bomoni, yé moko a memi Masua wan. Donc, azali, moutou ya makambu. Bele ya zala ba Masua ndenga za wani. Alors, ozongo na ite papa enke, s'il vous plaît. Peut valer salut papa. Oui. Peut valer salut papa. Alors. Je suis là.
Ite, tolobi boye, bato, ba mama ba sombi, papesi, papa. Donc, et komi bato ya papa. Papa ye moko, ako sale la yango ndenge alingi. Ndenge wana te. Bato, eza ya mutu te. Eza ya. Voilà. Alors, ce que eza ya papa, papa fwa mona, bomengo pona yango, lingo mana epe, ye moko papa epi, ndenge nine ke profite nango, n'est-ce pas? Voilà. Yango wana, biso tozana biso kaka, bana ya papa, papa ye moko yebi. To propose, batupo, bango denge ba ye bako wume la te. Il sengeli, toko ba wume la te. Soki na biso bakimbangiste, to forme bango fo batu, ate libanda, oyo ba yebi, bango bako explique, bango machine, ma kamyozo nenge salaka, basali pe besei, nenge bako longwawa, bazongi mwanda, basali besei, babwagi ba file, ba verifie ba machine, ma kamunyoso, bongo bango ba kei. Comme ça, batu wana, bako tika la, ko lakisa, ba misusu, loko la bana na biso, oyo ba yebi. Pi ma kamunyoso, ezana maboko wa papa. Biso toko sae la kako papa lobi. Masuango pwe bonga esengeli oya yebi musala asala muke muke ba oyo ba yekoli yango ba muke muke ba kulakisa bango pwete soki bakimbangise na suka nango ba simbi yango ekozala kitoko. Alors masua yango tomona ki yango balobaki elobama ite za masua kopola te. Totali yango, tomoni yango, na mwa mikolobuke eza ya kopola te. Yango wana, na besei, oye toko sala, makambo weko salema, toko yeba. Me deja, tomoni yato sala ba manovre kitoko. Tomoni yango, ke ezalite ndenge to yoke laki. Tolingi to peta prisiona ba mama. Ndenge to yoke laki yango, ezaki ndenge wana te. Ndenge tomoni yango, antuka to sepe laki. Alo toko konfirme yango, ndenge bango bazo zonga so basisi na papa ba ndeko na biso oyo tozwi oyo bako yebisa bango ayo isalaka po basali baise a partir ya wana nde toko yeba yango ndenge nini ezali mais globalement eza mabete ezali bien. Voilà précision esengela kito pesa. Pour le reste biso tozongi na makolo ya papa. Ye moko mutu ako determine. Nani ako salakuna, nani ako sala nini, nani ako sala nini. Pona entere eloko wana. E prese na eglise te, surtout eloko tuzolo. Eko mateke, to lukakaka nsinsani po ba somba mazutu kuna, po ba futa batu, te. Yango fwe produi, fwe sala, e bota, ezo supporte na bato bazo sala. Ezako supporte ba entretien nango et puis si fwa somba mususu mbongo e bomba no et puis papa kolo nango a profiter nango. Voilà yango wana kaka tozalaki nango ya koloba papa tozongisi merci na kombo ya tata mwana pe tata mulimu sante kimbangizboye kimbangizboye kimbangizme oye. Ba mama oye. Oye. Ba mama oye. Nango ya solo papa mokonzi ya boule akokozanga mwa lilo bate pa na kopesa biso na esengo tozana yango. Na suka na sima ya maloba na ye nde tokotambola na baye bazali awa bote bomuna bango pembeni pembeni. Eza boyete na bongo. Na permission ya papa mokonzi ya boule mokonzi ya lingomba soko koki papa opesa bana lelo loba kimbangizmoye oh
Toyoka papa. Kimbangiz moye. Kimbangiz moye. Kimbangiz moye. Batatoye. Ba mamoye. Ba genoye. Embazi, Bilobia Kului, Yangalala, Essengote, qui est évoqué, qui est Kui, Tsai Vogan Tsai Kui, Nakumba Tatamwa Nape, Tatamuli Monson, Tosepeli Mingi. Makambo o tozali kosalela batata nde batikelaki biso yango yango tozali kokokisa nini bilaka nde yango tozali kokokisa batata si baloba yango bana na 21 timoko tata molimo santo alobi esika oyu awa avion de Bandeko Kita. Tous à peine un programme wana munene. Totali pe papa fumalonga lobi. Bolingo mibeko misala. Pona misala to fongo li ba place beli pona rosale la. Alors lo ba kisu su boye papa fumalong bateau de pêche foizala. Tozuite. Oyo yaki koloba malususu ete. Biso moko tosomba avion. Tokoka bien tokoka te. L'église photos en avion. L'église photos en bateau. Ba maman lelo ba fongo linzela. Toyebite soki le 20. Le 20 mai soki ba tata pi ba fongo la toyebite. Tozoko zela ka. Batata oye. Le 20 mai, Bolobinine. Et salam, bien salam, maté. Puis le groupe, ça a été éclaté. N'est-ce pas ça? Vous voyez quoi, lui, hein? N'a yamou n'y en soit, non? Toko qui s'habille la ka. Pour la nini, toujours colonne, toujours koboko là. Ce qui n'a senga qui bateau de pêche. Misala to banon sala, bisipe foizala. Otro sala pe misala. Otro so, moutounio supe azana moye to ba mama. Aniate kawa bisi na ye, yoko salsa. O ba soso, yoko salsa. Bangombe, yoko salsa. Plante aux anangoya ki tok. To yoka ni hein? Biso toza ko fongo la nyon se za la bio. Bo sepe lui o sepe lite. Voilà, bato yye suki e bandikak. To sa programme dinge ba ngoba lobi, to klasse nyon se. Ba travaye el pefo bazala. Bazala bi bazala te. Na ba mama waza ko yo misala nyon se. Ba mama pe bazala bi bazala te. Batata bazala bien bazala te.
misala o ba tata baza ko sala ba mama pe baza ko sala yango eza boye te est ce que nakale za ki boye nani ala musibi so mama mwi lo ba mama mwi te yango na likambo ya kitoko yango tozo sepela nango tango ya batata pe koya musale ye munene likambo ya koboye ezali te. Alors, mitu kape photo zana au déplacement ya bato. Sika misale ezali okota mola mituka. Ba distance milayi milayi mituka ezanga te. Yango tolobi ete, merci, merci ba maman, merci pe ba tata. Ba tata pe ba lamoki. Katato ye. Tukole kabango. Ngana liga batata baloba bazo kolobate Chikoyo est-ce que chamou nani tata bien maman tata me chamou bazoba balaxe des preuves chamote batata libata Tolombadi batakala kala. Bino bozo kutuna wapi? Wapi? Wete. De baba. Wana etabi wanto le kito le kayango kala. Papa. Papa le kirigene. Papa le kazali wana. Tata José. Gyangenda kutima. Yenda zali komema biso na simana yo. Oyo yi makamoto za kulubo asa le kayango kala. Donc, tu as les preuves. A quoi la qui s'aille en gomme à la mousse? Toujours que vous avez un problème, tu sais? Oui, il y a des bons voisins dans la salle. Et où me la tête? Et où me la tête? Papa, il n'y a pas de retard. Et où me la tête? D'accord. Ok. Faki, Toton Gaïe le célèbre. Ok. Va défiler tout à la. Dès que tu vas à Milaï, ah, la 8. Tout à la défiler Navarro, ce qui. Moutoua 50, hein. Mille aussi, bon, mais ça, non. We'll be right back.
ezali pays tokotonda maloba papa mokonzi ya bule mokonzi ya ngomba apesi biso na nsima yango tokosenga ye po te akangela biso libondeli tokotonda maloba ya papa na biso na nkombo misato ya bule na nkombo ya tata mwana pe molimo santo papa tosengi bino po te bokanga biso libondeli lelo na yokaki ke ba fleur tokotia na mozole eza bongo bio bongo te oyo mpe baza na programe misala tokota na misala oyo bazokende bakoki kokende na bango soki tosilisi awa na mozole tozokende na tata mwasi na badinga eza boye oyo etikali na pokwa tozwa so programe molai te bapaya ndenge bayeboye na bambuta tozala wana sika programe ekosalama oyo bakoloba na biso yango tokosalela nayebi malamu ke bakoumela te susi kaka likambo oyo bango basali programe esalama bakosala un mois papa papa tokosolana bango me toyokaki bakomi kobenga bango baza na baproblème kuna ya koregle bamosusu kutu balobaki bazonga samedi na entre bango moko aloba bazonga samedi tobi te tokende nanu papa yamba bino soki esili fo bino to se rendre compte que otiki masuwa na bato bayebi bolobi makambo nyonso donc ndenge sikoyo oyambi bango nde tokosolana bango ler tokokutana yebi kokoyamba bango akote ewana okozwa baprécision nyonso papa sur dure bakosala ok surtu panzani awa bakoti mpona programe ya ntongo ya lelo mpona bango merci papa mopaya batalaka ye wapi na elongi na libumuo soki balekisi nsima nde programe ebandi ya masolo tozwa baprograme nyonso diansuka tusamba tuvutile efunda lya matondo tuwile malongi tusalile salu bete bete situvambana nge kuvambana emutuko wana tukwenda tukala vite tusala manima wakengisa sumbule onzo bya kalepi mwanazala kwange eseyi emwana emwandabela amen luenda kyambo te Ote mama, kombo na wana nipesa ngonaweza nini kuyoka ete bato de peshe ya ba mama ekoma. Merci papa mbote. Merci papa mbote. Kombo na ngayi mama, makela, lulolo. Nazane sengo mingi na likambo wa bato. Pamba te biso tokenda ki mwanda biso ba mama to sala ki emwa. Nandambu pona kozela yango. Mais malheureusement ezalaki mokano ya tata te tata ndenge abongiselaki yango te biso tobandaki kokanisa mais lelo na mabongisi ya yeme papa mokonza bule papa molimo santo ndenge abongiselaki mokano na ye lelo bato ekomi tomoni mpe na bato oyo baye na bato yango toza na esengo mingi tosepeli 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 biso bamama tozwi valeur na miso ya papa na likambo nene oyo tosali vraimen toza na esengo totonisami na esengo ebele bamama oye oye bon mpo na ngai nalobi wana nyonso to ezala yebi mpanga nza ya satana satana azalai na mposa dekourage biso bamama mpe mokili mobimba na likambo ya kitoko biso bamama tosali tozala dekourage mpo mokolo mosusu tosepelisa papa mokonza bule te me bato emonani na miso ya bato bato baza baespere
batali yango bamoni ke bato eza kitoko monteur eza bien makamnyo sto eza ok to sombe lokwa kitoko ya kopola te oye kangaka kaka ndakala balobi lokuta wana nyoso eza bimpanganza ya satana bato wana kangaka mbisi nyoso oye eza na kati bale afrema toza na osepela makasi parce que to moni lokwa ngwa en tout cas eza malamu mingi ba o nyoso ba seka kibiso ba chola kibiso papa molimo santo yo kisi bango soni pe asepeli sibiso ba mama to sepeli makasi atonde botoni merci beaucoup papa merci papa mbote mingi nazali mama présidente nationale ya RDC Kombo na ngai mama Christine Kutoma Kalonga. Papa, je suis vraiment épaté parce que le loba nzambe le karaté. Po biso to yebi ete na makamba biso nyonso to tia nzambe liboso. Et puis lika manzambe za kana ngonga. Lokola ekokeli ngonga nde yeye. Pe yeye na moment ni ya biso. Hey, nazana esengo makasi na période ya biso. Po ba mama ba kena ko fana un mois de mai. Un mois et demi, et yakate, mais biso, ba yebi biso kaka izo, et zaki secret papa journaliste. Tio mon nek balobi e komi le 26, wala biso to yebaki. Nga na zalaki na Lubumbashi, ba benga ki nga balobi mama, Luka, bo bon kisambo na ba province. Be e ganga, ba tu ba yokate, ko ganga te. Parce que to linge za surprise. Nye na benga yi na ba province, et pa inga yi na zalaki, ba onde batati boso ba tina kimbo. Na bengi na balwala ba na bengi na na province ya Kinshasa nde to sangisa ki to tin na poto nde moni resultat o ezaki secret to boye koloba même na mbali na beteki di solo te na telephone ne c'est papa batezo ah ah secret za secret secret za la papa donc nde nge ye to za na isengo ba na RDC ba sepela to longi po te nzame na msalo baki ate kanga ka bandaka le ya oh bandaka to za na oposa po yango kolesa bangombe banya basalite yango kolesa basoso donc e osala musale bele papa lobi papa sepeli RDC oyee oh yeah. Papa lobi misalo batata basalaka yango pe biso ba mama tokomi kosala e se zalaki bongo biso lobi te grâce à mama mou le longa mama présidente nationale nana yebaka papa na yebaka kutu tena le ba benginga j'étais vraiment donc épaté parce que na yebaka te na yango tozo pesa mama mwilo merci le coup maison ngai pa inaye biso ba mama tozala ndaki sa ba mama tozala ndaki sa ba mama tokola tokola molimo ebele nzo tozala muke ba mama na ngai fata molimo santo alingi biso mi année prochaine 2027 tozala sur le ka mama secrétaire national yeyo donc secrétaire national donc tozala lisu ko leka ndenge tozala li papa iba tozali ka na 6 mois mais au moins ndenge tozali musala. Donc, mon ami papa, pour biso moko to zo mon. Merci papa journaliste. Au moins, biloba le baiser le romabé. Et puis les ondis. Et Seigneur, nous sommes tous biloba le baiser. Ma bé ma casse, ma maman, ma papa, bilingue. Bateau est à copolaté. Mon colo bateau a tégré biso. Tant à yoki ma camon a bi. Ah! On a tégré bateau à copola. Ayaki. Il y a qui est mon père, mais bateau en haut, à sa capitaine. Ti est si mwanda, bakomi, bateau est à qui toi. Et puis, tu as un papa dans le biso, ou à sa la mwanda. Papa Marc, a yébi ma bateau. A l'obi dans ce bateau est à qui toi, au total, il y a un gros sentiment, total, ma camion, c'est un norme, bien. Il y a un papa, ballon, on a ma catéchise à copola. Bateau est au salam bong, bon, on peut rejoindre la lingomba. Et puis, bateau, tu as engagé bateau. Tant que tu as engagé Batou, il y a un gomoko et que tu as mis un bon salaire au sala, tu as foutu la batouana, puis il y a un gomoko et que tu as mis un carburant. Et ça, carburant, un papa journaliste, il y a un gomoko dans la batou. Donc il y a un gomoko qui a batou et qui a papa, c'est un gomoko là. Ma maman, tout ce qui a mis le bal, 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 ba mama oye, ba mama ba mama to lobi boye, ba mama to lana nzambe na biso, to kumisa ye, pwete yende azana likabo kati na maboko na ye. Esenye to mikiti sa ba mama, pouke nzambe pambola, apesa biso. Deja musalo to sali to pambwami, me foto mwana ba realizasyon, foto mwana, foto mikiti sa li susu, pwete pambola maboko na biso, eka ukate.
Pourquoi il y a des missions à Jérusalem, peut-être que tu avion les sous. Habite que tu avion, tu ressembles à bateau. Au donc, ils ont mon côté, vous allez bêler, papa. Et puis, ils ont un soukate, hein. Bah, t'as l'air, bah, on s'en va, t'as tant que, si, papa, bah, s'en va, t'as avion. Tant que, si, t'as avion, t'as son, il est sous bateau. Donc, bah, maman, t'as la moukala pongi, t'as sa ni moussala qui t'a félicitations, bah, maman. T'as pas si bien, merci. Ce qui bisou, bah, maman, t'es. T'as un nécessaire, et pas à papa, papa, t'es là, bisou, mon thème, bisou, bah, maman, t'as un modèle, et pas, t'as ali, bisou, la malam, bah, maman. Peut-être qu'il y aura une surprise, papa se bombe la bisou. Bah maman, oye! Maman Mouilo, oye! Tata Moli, mon saint, oye! Zambé la bisou, oye! Aliga, bah maman, oye! Oye! Balagi, sara, y'a bisou, oye! Oye! Seré, tous à ma camala, mon merci, ton petit mot de la maman, nous sommes RDC, père mon kilimo bimba. Merci, papa journaliste. Mote mama to moni bino akata kamba ilu selemi bo pesa sokombo na bino pe bo uti bo mote papa biso to uti na Congo Brazzaville kombo na ngai mama Ngaseme Alphonsine mama pesa kombo na matondi mingi kombo na mama Riti Lituka la blonde mwana ya papa na uti Brazzaville na za moko ya bapandisango na Ratelki Brazzaville ya solo bana papa simo kimbongo bazala bapayate awa tozali na kamba yulselemi pe mokolo mwalelo ezali mokolo esengo pambate to banda ki parade ko banda 4h 5h to silisi to koti kit de matinal ya solo to koma ki bongo liboso ya residence liboso mokonzi ya boule azala ki na biso elo ngo pe azwaki honneur naye pe boye ba ete tongo ya lelo zake sengo mingi to yambaki bongo ba ndeko na biso oyo basili komemela biso bato de pêche oyo ya ba mama to zelaki yango mikolo ebele pamba te ba misusu balobaki ete bato de pêche koya te ba mama bakosi basombi na bango te ba misusu pe bazoloba bato de pêche yango pe ezana yango pe ya mabe kasi tata nzambe na mawana ya lobi ezala ya mabe ezala ya malamu ekomela ye na misu naye ndenge Lubanae abimisaki na tongo ya lelo kasi bino bomoni bino moko ba mama pe ba papa ba ebalandi biso na tongo ya lelo bomoni ba papa na biso o baza ba navigateur ba o ba mema bongo bato basile ko koma ba mindele mibale pe ba ndeko misusu bazalaki mwambe na sima na bango ba ebatali bongo penza basali mikanda nyoso ezalaki bongo mokolo ya le 27 avril makambu nyoso masilaki kokokisama na yango biso na ba ndeko na bino ba pandisango tozali sengo mingi pamba te liboso na bino bozali koyamba biso pe biso pe tolingi bino mingi boye ba ete ba mama bakosaka te mama Mwilu asalaki makambo ya kokamwa pe makambo si oyo asalaki yango kombo na ye ezali kotangama kati na mokili mobimba pe boye ba ete mama Mwilu azali mwasi ya nsomi pe mwasi ya tata Simo Kimbangu andimaki akopesa ye maboko yango wana bomoni lelo esukaki kaka te na bilanga to pe pula ye kasi lelo ekomi bato realite ebongo avion mpona kosomi ekozala mosika te yango biso ba mama ya mokili mobimba tozali fier mpona koyamba bato wana pe kosepela yango wana esi kokoma bongo na mwanda nde yango wana nazalaki na mwa moke koloba na bino na ntongo ya lelo tosuki wana pe tokomona na mokolo mosusu mama Alphonsine napesi yo elobeli merci maman Riti Lituka ya solo tozali na esengo mingi na mokolo mwa lelo nakomona lolenge oyo bato na biso esili kokoma ya solo ba mama tozali na esengo makasi pamba te biso ba mama tondima kopesa papa Simo Kimbangu maboko biso ba mama tolobaki tokotikala sima te tokosala lolenge mama Mwilu asalaki pamba te mama Mwilu andimaki ete akopesa papa Simo Kimbangu maboko na yango biso sopé balandi na ye ba descendant ya mama Mwilu o to bengami lelo pe mama Mwilu to ndimi kopesa papa Simo Kimbangu kiangani maboko ye asengaki biso bato en tout cas ba mama to salaki effort ete to kokisa mokano ye oyo papa Simo Kimbangu kiangani asili kosenga na biso nzambe soki asengi bino bosala boko kisa ezali mapamboli yango wana lelo biso ba mama bomoni ndenge tozana esengo na komona ete bato na biso
esili koko mana mwanda na ndenge otomoni ba mindele bango moko ba oyo ba somba ki yango ba o ba tekele ki biso pe bango moko pe ba memi yango te na mwanda pamba te lo ba maki ebele ete ebungani bato wana ezali ya ba crevette bato wana ezali kutu ya kitoko te kasi papa Simo Kimbanga lobi ate ezali ya mabe na zana posa na yango ekangelanga même ba crevette yango wana lelo bato na biso esili kokoma tozali na esengo mingi matonji mingi fomo tosengi na papa Simo Kimbanga kianga ni molimo mosoto po ete ye asili kosala ete bato na biso ekoma merci mingi papa na maloba osili kopesa biso tokokuta mamokolo mosusu na bino bolandi biso merci mbote mama peso sokumbo na po utimbokani mbote papa journaliste ngai maman mi Flor Diakanwa nazali moko ya bana ya Brazzaville. Esengweza makasi koleka. Esengweza makasi. Po tango nyonso biso tokolobaka yango esengwe ezali na libota oyo nzamba zali kotambwisa biso. Pamba te nzambe akoyi kosala likambo te soki alaki libota na ye te. Malobo tozali komona lelo ezali maloba oyo elobama na papa Jangenda. Elobama mingi na papa Jangenda. Yango wana tozali komona papa Simo Kimbanga kiangani yazali mokokisi bilaka. Azali kokokisa po tango nyonso papa Simo Kimbanga kiangani akolobaka yango biso toye kokokisa oyo batata batikaka. Yango wana tokomona kake kolala kolamuka bilaka ya batata ezali kokokisama. Lelo ntina na bato tomoni ete ezali liloba oyo pe papa Jangenda bimisaka ete na mikolo mikoya lingomba tokozala na ba bato tokozala na ba avion tokozala na biloko ya ndenge na ndenge yango wana tomoni lelo bato de pêche esengweza makasi ya solo eza na periode moko ba mama ba mingi balembaki po bazomona ke bato ngo ezomona na te esali boye. Tango peto moni ke bato elongwe kuna na Europe ezana mikolo misusu ebaneko donc sangwane bunganaki ba mama vraiment ba komaki balaki mal à l'aise pamba te eloko o ndenge papa kolobaka ete na bambongo ya ba pilipili ba mungwa ba makala ba mbongo ya mikemke yango neto kotongela yelo selemi komona mutu oyo atekaki mwa pilipili na ye azwaki mwa benefice na ye pona ko pesa contribution ya bato eke bato wana eza koyoka na lisusu te ezalaki mwa pasi me na mokolo lelo tomoni mindele oyo esika basombelaki bato bango moko mpe baconduire bato wana kino na awa na destination nango kuna na mwanda epesi esengo mingi epesi esengo tomoni mindele lelo na kati ya mboka Yelusalemi vraiment lokumu mpe nkembo ezonge epai ya mama mwilu pamba te ye nde abatelaki lingomba ye nde abatelaki batata voila ye nde akomisi biso bamama pamba te biso bamama likambo nyonso ekobandaka epai na biso mama soki mama atelemi esika mama akozalaka likambo ekobongaka kaka yango wana okomonaka ekozalaka pasi soki libota moko boye bazangi ndeko ya mwasi ekopesaka pasi toyokaki na maloba ya papa conseiller direct ya tata mokonzi ya boule oyo azali bongo papa songe ya nzila oyo azali bongo motindami ya tata molimo mosantu oyo azali bongo mpe molobeli na biso bamama epai ya papa Simo Kimbanga ye alobaki ete bamama bazali ba conseillere direct ya batata yango wana esika mama azali mbuma kitoko ekobotamaka kaka ya solo papa journaliste tango tozali papa azali koloba yango mwana na mwana esengeli kobatela elembo na yo mwana na mwana esengeli kozala na mayele na kikongo balobaka walongwa ngangu wanduka ezako tango bazali koteya yo mayele esengeli ozala pe na oyo ya yo papa azali koloba biso tolandaka tata molimo mosantu tolandaka papa Simo Kimbanga kiangani nzambe nzambe molimo mosantu oyo avandi kati na biso donc baye balobaki maloba ya mabe me tango ozali na elikya na nzambe likambo wana ekokisa marakaka yango wana papa totikaka tango mosusu maloba ya mabe
ce qui déjà to pesi to tielikia na nzambe na biso ayo kisaka bana na yeso ni te po nzambe aliaka nyongo ya bana batute. Merci, merci papa journaliste.